Kinshasa mbote, Congo mbote, diaspora partout. Bisika bozo kazo kolanda quel boule mag kimia et umela na mabota na bino. IGF na gauche, IGF na droite, batutu bazo loué. Musala zali ko sala, on kita recette matina ba entreprise mais population bazo kamwa. Ba grève eliké belé po na nini? Makambo komi kosala ma mikolo na Kinshasa na ba entreprise publique mingi to yebite soki to benga yango nini. Po soki otamboli na ba ministère to pe na ba établissement public, oko remarqué que grève ezo continue ko persister oyo ezo sala que e paralysé voire même avancement emisala na ndenge esengeli. Ba manifestation ya ndenge na ndenge e komi kosalema, ba travailleurs bazo réclamer ba 44 mois ya impayement. Misusu voire même ba 50 mois d'impayement oyo ezo pesa bango kanda na ndenga kosakana te neti soko kei na STPX onatra kuna kutu ba travailleur ba baya ba konzi po ba manifestant mbala na mbala mais solution ya malongo emona na kate ndenge moko na ministère intérieur kuna pe mikolo leki ba travailleur ba tumbaki ba pneu po na kolakisa kanda oyo bazali na yango na ba mwa ebele ndenge bazo futa mate na ngambu ya ba enseignant ya ba école publique. Bango pe ba boikota ki rentrée scolaire, oyo ba seche ki ba cours pendant 3 semaines mokoka, ba na ba jui ba leçon te, po ba banda ki ko exige paiement, ya deuxième pe troisième palier na bango, malgré grève eza suspendu. E pa ya ba saper pompier bato ba bomaka moto en cas incendie, bango pe ba lobi ba kotika la sima te, ba outi bongo ko décrété grève, po na ko exige ba salaire na bango. Po ba lobi esali ba mwe bele, depuis ba futa makalisu soute. Na nyonso oyo, responsabilité ya mingi ezo zonga na gouvernement central, ezo senga ko instruire na ministre ya finance, aye ba bongo ko débloquer mbongo, po ba travailleur o nyonso bazo exige salaire na bango, ba futa ma. Kota la bango nenge baza boye, mingi baza ba père de famille, baza na ba besoin bele, o ezo senga ba kokisa, mena mbongo nini. Banda kwa batu ba futa ka, bana pe il faut batanga, mais revenu ya malonga na misala na bango, ezate. Yango zo tinda bango ba le karabwe na banzela, ba tumbaka ba pneu, ba salaka ba manifestation, po na kola kisa mécontentement na bango. Makambu ya ba 50 mois d'impayement boye, tomona angoka na RDC. Ezalara nini yango. Ekei! Secrétaire général ya IDPS, Augustin Kabuya, elongona ministre ya jeunesse, Yves Bakeneko Mona Bongo, inspecteur provincial à Ville à Kinshasa pour na kosenga ba excuse par rapport ya membre moko ya IDPS a traitaki bongo ba parole ya malonga te pour na la police et surtout à l'endroit ya général Silvano Kasongo. En tout cas, mikolele ki na toile veut dire na internet ba image vous allez kolanda et tambolaki et circulaki de partout dans le monde. Et si kawa pigeon o bozali komona azali combattant ya IDPS kombo na ye ya le noir asala ki video et si ka atenaki ba propos o yebane ko bala na te na numéro 1 ya la police à ville province à Kinshasa général Silvano Kasongo o yokutu azala na a politique kasi osito ba responsable ya parti présidentiel IDPS ba yoki bino mogo boyebi bango ba prona ka état de droit nde ba sololi en famille si mana yango ba ye koluka général Silvano Kasongo awa na kati ya bureau na ya mosala pona kosolola en famille. Délégation ezalaki composé na secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya et longo na président de Ligue des jeunes tomoni ministre ya jeunesse tomoni na ba quelques ministres ba ye ba koti na bureau général ba vandi ba bandi kosolola en famille s'il vous plaît. Kaka ndenge tolobaka ba africain sous l'arbre à palabre. Ba beti masolo pende ko mobali oyo a présenté ba excuses na ye et pa ya général Silvano Kasongo. Pour présenter mes excuses, je vous sollicite de m'accorder votre pardon, étant père et aussi aïe par rapport à moi, parce que je me suis mal agi et je me suis mal comporté en fait par rapport à l'événement qui s'était passé au niveau de mon père. Lokolo un bon père de famille. Le général Silvano Kasongo ayoki a lobi le linge sale, ça se lave en famille, nyonswe le kaki, alimbisi. C'est là pour toujours maintenir l'ordre.
les rétablir, c'est les faux. Vous voyez, il y a le secrétaire général qui est le numéro 2 des 10 partis. Qui déplace les partis au pouvoir, qui s'est déplacé lui-même avec une forte délégation, les séances, monsieur le ministre, l'honorable député et le président de la jeunesse des partis. C'est pour vous dire que les partis IDPS ne tolèrent pas les antivalaires. Je suis un parent, je suis un chrétien, je le pardonne, mais ça va servir de leçon aux autres qui vont s'hasarder un jour à s'attaquer à la police, ils vont subir la rigueur de la loi. Notre rôle, c'est de mettre la discipline pour qu'il n'y ait pas d'anarchie. Nous devons vraiment continuer à ce que les gens respectent l'état des droits. Prenez pas son place, monsieur le président de la République, pour que notre ville soit propre, pour que les gens qui veulent faire des activités, qu'ils les fassent dans la discipline et dans l'ordre. En tout cas, état des droits est allé qu'on s'appliquait et pas à Moutounioso. Yango et Sengami na Moutounioso, aye bako respecte, makamounioso, oyami beko. Po, Mokonzamboka, aza chef de l'état, yabatounioso. Aza ya Moutousongolo, topagalate. Pe, général Silvano Kasongo, oye babenga kabongo liso Mokonzi, yazaliga awana, po na kozongisa ordre, na ville province à Kinshasa, po. Nyonso ezalaka désordre ezalaka infraction boyende ezalaka EKI tozomi tuna bano soki bakoli ba banosa ba cauchemar to tepo kofana na kata cimetière ko kamwa na cimetière ya Kintsuka webike banda ku pembe na batome koma na normal. Awa tozali bongo na cimetière ya Kintsuka na quartier CPA Mushi na Ngaliema. Profanation na cimetière bokondi maté on dirait kaka na Congo ba tozaka na mawate ba mawisila ba cimetière bozomona ici etonda ba kunda batu pe espace ezala kali susuté kasi akoka moza nini ba bandi koteka yango ba mapangwe ko kamwa tala bandaku oyo bozomona ba fondation bandaku ya batu neti oyo adongi na epemeni ya batombe déjà abadi ko matenda kunipe malembe abatimoli boye deja si bateki bazolo ka moyeni ya kocha fondation mais tala libulu o isaxi ke bakunda ki mutja na kati awa boulangerie na kati ya cimetière esika basala ka mapo batu bakolia kasi bazo sala yango na kati ya cimetière ko kamwa bozomona liboso ya ndaku mason azobongisa na etumbu me liboso ya ndaku ya mutu undika zosala mutu veranda pa bakopemela soki moye bimi tala ti mwana mama na afandi likola tom kasi mwana soki peni ni soki peni na tumbo liye tala ko finga facile e pa ya mwana zokola na kata cimetière tagalao tu finalo izangi yenge batu babanga ko ba kor obi bembe bango kutu ma papa ko banga izate uzola luzola mkabuye ibuswa tumbo mutu o tala nyoso oyo to tuni na bakonzi ya mboka buye eske ndenge bandiko bazotonga banda kubuye na kati ya cimetière likolo ya batombwe bozomona auto bozomona te nani azotekela bango mabele pe nani azopesa ba espace oyo po ba kotonga banda kubuye bandiko bafana na kata ba cimetière epai ba kor ezali ya batu bakundama obokola pe bana awa wola la pozo pungi kongola mutu te ya nini jour pour jour le totaliser bongo 2 ans depuis kinbopete zaki bongo lancé na gouverneur de la ville Gentiny Ngobila bakino ape ba observateur ebele bazali komi tuna bilan ezani ni par rapport ya Kinshasa e komi propre toté Kinshasa ezali ko célébrer 2e anniversaire ya kinbopete depuis gouverneur ya ville province ya Kinshasa lancé yango kinbopete ezali concept oyo babetaka kuna mvua na yango na commune ya Bandalungwa na présence ya chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo objectif ezalaki ko redorer image ya Kinshasa pe Kinshasa ekoma bopeto Kinshasa ekoma soin na bakwin na barekwin veut dire sika bana kin bavandaka kasi kamera ya Kelbul esaliron pona bilan ya 2 ans ya kinbopeto bota la bino moko lokola awa tozali na commune ya Kinshasa commune oyo repite la commune la plus sale ya ville province ya Kinshasa bota la bafulu bota la bamaya potopoto bota la basalite place ya kocha lokolo ezalaka te tolongwe bandal paris oboyoka ka bandal paris ezalika na appellation ebongo kota batinel ema
kuna kutu orokotia lokolote zolo kutu bosana po ekomantudi ebongo na bakwen kote kaka oyokin bopeto esalemaka kuna kutu tika na yo histoire ya ba décharge publique kuna pe mwa tatonnement ezali ko salema commune ya Masina kota kaka na sima marché de la liberté wana wana kutu tika na yo surtout na bamvula we bani ko beta mikolo yo pardon bolukelango kombo bila ezali ko latisake na 2 ans ya kinbopeto Kinshasa ezali kaka salité kambia même mikolo yo na banzela ya ville province ya Kinshasa moi volonté ko mikomona na batu bazo kombola kasi mutune ezali ba mama na ba papa o bocha na banzela po baya ka ko kombola est-ce que baza assuré po baza exposé na ba danger ya ndenge na ndenge kasi déjà vice gouverneur ya ville province ya Kinshasa ya Nerombungu mbungu après disaka déjà que kinbopeto ekosimbate yango totuni hein est-ce que ba konzi ya ville province ya Kinshasa bango makasi na bango zalaka na ba slogan po au-delà ya kinbopeto ba lansaka pe lisusu opération moko to sokola Kinshasa kasi soki totali Kinshasa ezana nou trop sale surtout tambolara après vous là et normal tin en tout cas oyo tunaka ba nandaku sur 10 soyez ba pesé combien ngana lo bananga te ekei en tout cas tsikanga nef sabino lelo soza na posa ba soin ozo traitement ya malonga kende na TVC médical et pa ya docteur Benjamin Tatete pona abongisa yo nzoto pe accouchement sala yango na TVC médical ya kosambeza te Tikana yebisa bino ke fini makambo etali complexe ya okende kozwa soin de santé libanda ya mboka po TVC médical azali hôpital moderne oyo tozali nango awa na Congo na ba spécialiste ya ndenge na ndenge bino moko boyebi awa na Kinshasa hôpital oyo maîtrise rambasu ezali TVC grâce ya ye moko le génie congolais docteur Benjamin Tatete abeta kango dada na 5 minutes apamba mbasu esili bokanisi esili na TVC médical boko kuta kinésithérapie soins de plaies service ya maternité radiologie laboratoire bien équipé na ba matériel ya kitoko oyo ya dernière génération et bongo côté à pharmacie kuna kututika na yo ba produit nyoso oyo mundela sali lelo lobby ezana TVC bloc opératoire bota la binomoko rien envié na ba hôpital ya mikili po TVC memi modernité na kati ya République démocratique du Congo ba chambre VIP très propre awa soko koti na TVC makambo ba yela ka bilora libanda et memelo typhoïde bosana ba kozwa yo en charge tongo midi pokwa ba kopesa yo biloko golia kaka ndenge zalaka papa maman yo mutozali na ndeko zali kobela o mbasu o maladi songolo pakala sokyo lingi kobota na ba condition ya kitoko ki mambangu na TVC médical musika te na veni kenge numéro 77 commune ya Ngiringiri o vivre poto na kati ya Kinshasa ah TVC médical on n'aime pas les pays comme ça ekeyo oui Bate ki pe basombi o bayaka na wenze ya pompage bazolela. Mokolo lopango ateki lopango na ye. Nzoke zalaka na ngoya leta teko kamwe bakomo teka na balabala. Awa bosali komona chambula boye ba mama bazoteka teka bazotambola biloko ya ndenge na ndenge tozali bongo na pompage. A espace oyo bosali komona bakangi ba tol boye yango ezalaki wenze o bato yo nyonso bazala oteka na kati vedi soki muta yo wenze akoti na kati kuna asombi eloko abimi nzoka nde espace yango henga ye ezalaka ya bato mukolo na ngwa lobi trop c'est trop ekoki soki leta akosa kabino azwa kabino bambongo batike bambongo biloko ndenge na ndenge boye bakake lupangu na ngai na komi mpiaka na zoteka yango Mukolo lupangu, ateki lupangu na ye pa ya sije moko etranger, ye wo. Tangu ateki bo ya lebazui ba mama ou nyoso na ba teki ou nyoso libanda bobima. Ba bimi kota ou kene kote keza tetale sika ba ye. Na pembeni ya so de mouton, e pa iwapi, ba tandami lelo a makadam, e sika ngo kaka arete ya bis, e sika ngo kaka mitukele kaka gisela, kasi bango ba tandami. Ba ngo nyoso awa, Naba o bateka kabilo kwa mbila vedi asimi na maboko azo baluka na kati au. Kasi tango topusa nito tuna bango
pourquoi basate kalibanda boyo kanenge ba communiquer papa to te kalibanda ko place exacte passe mo ko sangana te ka place ko ba ko tia wenzi basate ke la mapaya siko biso mo ko bana mboka to ko tende wapi bilo ko mususu ezala ka ko revendiquer te mama bozala ki ko te kana espace ya batu mukolo eloko aboteli lupangu na ye abimisi binu kasi ba konzi ya mboka na bandeko bandako so bambongo batike ya ba mama oyo esali pe ba ane ebele bozoso bango bambongo ya batike ya bataxa bandenge na ndenge eske na mbongo wana bokoko tongela bango ata wenze moko ya malongati po batekaka ngale me ya munene so bolukelo bango wenze mo bien ba oteka na bango me libana ne boy ti simbiti fofo na fofo eke yo monsieur Amani Jafar azali ko benga bino bokendo beta developer na ba cyber na ye welela tango azali ko kende chance okenda Amérique. Bande qu'on a biso ya RDC na Congo Brazzaville, développerie et ces bandes qui depuis le 6 octobre et aussi là le 9 novembre. Et on a tout reçu dans la bande que au Union sur base on a besoin de mettre développerie na cyber café Jafar que Zela Mikolo ya soukate. Développerie et ces bandes qui déjà et aussi là le 9 novembre à 12h. Pour la robette à DV Ambola Oyo, passeport est obligatoire. On a expliqué que Bino, ça fait 2 ans et Oyo, la troisième année. En gros, tous les 5 ans, Bino, on a le mango, Boluka, on a le passeport pour la robette à DV. Oyo, on a dit que Bino, qui est robette à DV sans passeport, est à l'okuta. Ban, on a le passeport, t'es kaka, ba parent, na Oyo, bazali, ba célibataire. Cyber Café Jafar, tous les fungola, de lundi jusqu'à dimanche. Donc, le week-end, mingi penda pour la famille, $5 ya pamba pour la bino ba oyo bozo beta DV. Donc, par personne, $5. Et puis, na $5 ou de prise en charge na yo zala. Pour la bande qu'on a bu sur oyo bozo na province, le cyber café Jafar, toro beta la bino DV. Benga biso na ba numéro na biso yza na ba WhatsApp, cyber café Jafar, na musika place ozale. Mbula oyo torobeta la bino DV. Pona bana Brazzaville na Mongali, juste en diagonale ya mairie ya Mongali. E bongo pe pona Kinshasa, Cyber Café Jafar oyo tozali na bon marché. Na bon marché oyo tokangami na Robank. Soki pe boye na Tchango, pona bana Tchango nyonso tu. Cyber Café Jafar toteli bino na rue Matankoumou en face ya Eucalyptus na quartier 1 et puis pona bana ya Kasavubu Lingwala toti ko fungela bino Cyber Café Jafar en diagonale ya Carrefour de Jeunes et pona bana ya Ngaliema Gombe na Kitambo tozawana na Kitambo magasin place restaurant DFC Zali pene ya shop Vodacom Victoire Kalamu Ngiringiri Bandalungwa bino surtout boza tout autour. Tozali bongo wana na immeuble ya PDG Mayalos, pe to pesi bino bonne chance na bino oyo boponi Cyber Café Jafar. Kinshasa etonda ba réalité belé. Mwana mwasi ofani na mibali na terrasse oki, babengi mwana maki babi tchelanga maki na pilipili ya 3000 sala tension, nzoke za drogue. Kokamwa. Koma kosalema mingi na banganda ya ville province ya Kinshasa. Mingi na ba terrasse pe baba soki o vandi ozo mela mwa moko eza la secret eza la bière batu ba bayara ba boki ba yebi okoyoka na mupanzi bandeko na biso na bachaye chaye o bana ba efe o bandeko ba chayi ba kotaka bien bilo na bango na mitu bazoteka kasi ya kokamo ezalike ezali na phénomène moko mwa salama ana ville province Kinshasa mingi pa ya bandeko na biso oyo batekaka machi ya kotokisa donc ndengo vandaka na bar wana keba po tangu bayaka bazalaka deja na code vedir soki ovandi okikaka maki ya 500 vedir akosala maki na ye longoli baposo azwi pilipili normal atye osenga ye o pilipili ya mai atye kasi soki oyoki babeti ye code salelanga maki moko ya 3000 maki wana batu basalisela yango batu por la plupart ezalaka ba oyo tobengaka bongo ba italien bashekula ba escro batyaka yango droge. Soki mwana maki ayoki code wana a comprendre deja akolongolela ba poswa maki kitoko sima na yango atye pilipili bachana drogue ba kopesa yoyo pe lokoso o mini yango 3 minutes apamba okomiko kitabu do okomiko somnole ba kozwa yo ba luele o moto kisela bake na yo bone ba ko depuyer yo
ba rolongolo sapatu, ba longolo ketch, ba longolio, na chenette ba ibionyoso, mingi mingi ba victime, ezalaka bana basi. Ba na pe ba teka ba maki, ba yebi code yango, yoka bangonde ba pesi témoignage. Bila mai ezali ya poussière ezali, bipil pe ya desa ezali. On ezalaka selo volontaire mutu. Tomboka benga la police po alinga beta yo bor. Vedi bor a pauvre père. O se retrouvé ba boro na kanivu. Mingi pe ba kufa bongo. Tolia pete yeba ko salila. Ekei! Ete école la grâce. Toza bongo na mbakana. Shadrach Balabebe ya constaté yango po na biso. École o bozali komona boye ba benga kayango epe la grâce. Tozali na quartier Mbakana na commune ya Maluku. Bino moko botala etana yango mabena ndenga kosakana te. Ecole oyo ezali na deux bâtiments mokoka. Kasi bâtiment liboso yango yo ndeka bozali komona basale etonga mabongola banzete, baba ezate, tableau ezate, likolope batiana bango batole te donc awa bana batanga kaka na se. Imagine sikoyo, soki mvula tope mwe bimi, bana bakosuka wapi. Na batima ya mibale, basale etongoma pe kaka la banzete, melikolo, batia batol. Kasi soki otali ete ya batol ango, pardon mbadi, yomo oluke lango kombo. E gata, e pui, batol yango babete yango ne na bakoni, olima beta mabaya. E bongo tangu tokota kina basale, bino mongo batala sala liboso, tablo e pola, baban e bugala bugana, kotoyo, tablo kutu e liyama, baban pe, yako beba na nenga kosana te. Donc awa, elogo tonga mamu malamu. Ezali kaka biwa directeur, kasi tala yango bien. Ezali nde ya 555, c'est-à-di, ya batol, yo communication. Tozana ba travailler, ba sala ka musala wana, ba bongisa ka ba klasa va rentre, ba ye ba bongisi makambonyo sotu. Mais cette fois-ci, comme l'année passée, ba zwaki ata elogo te, ba sala ki avec volontariat. Cette fois-ci, yango mwani ba desiste nan mwa muke. Ministre atala likambo ya mécanisation ya ba NP na ba nouvelle unité vraiment à tenir en compte parce que on déjà penza base tala école oyo ezali na 254 élèves na primaire pe 76 na secondaire donc au total 300 élèves batanga na école oyo mais etana yango ezali ko lakisa pena ke ba konza PST bozali ko sala musala mabe makasi yake yo oui. Famille Yondo bazali na mawa pe pasi ya koyebisa na baninga pe bayebani na bango liwa ya papa, oncle, grand-père pe beau-père na bango na kombo ya Yondo ya kata Antoine oyo akufaki na Kinshasa depuis le 11 octobre 2021 à 5h na hôpital Bondeko. Programme ya matanga ebongisa miboye. Jeudi 21 octobre 2021 culte action de grâce et kosalema na espace Bikapi na Katia Fikine, référence première porte. Vendredi 22 octobre 2021 à 9h, levé du corps et kosalema na morgue ya hôpital du cinquantenaire, suivi na exposition kaka na esplanade ya morgue ya cinquantenaire, 9h30, oraison funèbre, pe ba témoignage, suivi na dépôt ya ba gerbe de fleurs. 10h30, nde départ pour na cimetière ya nécropole 3, éternité na route Bandundu. 16h juste, bain de consolation na espace Bikapi na première porte ya Fikine. Tika molimo ya papa Yondo ya kata Antoine et pe manakimia. Kop ya kosala mbabola na article 15 tokute na papa kulukuta, toza bongo na boba. Papa obozali komona boye babenga kaye kulukuta azali responsable père de 5 enfants kasi na cadre article 15 débrouillez-vous ye apona na musala ya kosala ka bambabola pour permettre ya vivre kitoko ye na libota na ye tozali na province ya Congo Central na ville ya Boma na commune ya Njadi na quartier Sokol e pa iwapi toyi kokuta ye deja tongo tongo alamuki abandi musala na ekande bozali komona tolo polele bien pati ya jean abandi mbala mako kobeta tol pona kopesa yango forme likola libanga oyo ekoma lokola mesa na ye sima na yango
abandi kotobola un temps abandi mama ko sala misala ya suka pour que mbabola ezo forme pe ati yango mpanzi kitoko kaka nanga tani bambabola mususu oyo azali spécialiste na nako sakanate experience kuba ye asala ka mbabola sorte nyoso okoluka ka franchement nazalaki mutu moko tangaki so kitay ko yekola so senga ke na komi para Tala, en tout cas, oyo, et servi d'exemple la batu o balula matolo, tala muninga, azali ko luka mongo tolo polele, père de 5 enfants, responsable de nga ko saranate, yo sigoyo, célibataire, au télé marano na kouen, au sale lorote, na souka, yo va pesa yo, ba yu mano kaka, ya touro yo, oa osi anga mongo, a mou la makam nae. Ke yo, oui, winner, beta, koma, mvando. Winner.bet présente Winner Loto. Dini wana boso beta. Winner. Bonsoir fidèles parieurs, vous êtes les bienvenus sur ces plateaux Winner Loto RDC. Vous savez quoi? Jouer comporte des risques, mais c'est lui qui sait prendre des risques, maximise aussi ses chances de gagner. C'est dans cette optique que je vous apporte ce soir un merveilleux jackpot Win 4 à la hauteur des 11 10 900 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour 26 778 700 francs congolais. C'est notre merveilleux jackpot Win 4 double de la soirée. Vous ne pouvez que choisir 4 bons numéros sur vos tickets pour espérer gagner tout cet argent rien que pour vous. Alors si vous êtes prêts pour les tirages, moi je vous dis déjà bonne chance aussi pour la suite. Mesdames et messieurs, vous connaissez la règle, ce tirage s'effectue sous les contrôles des huissiers de justice, des officiels à Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Ensemble avec vous, nous accueillons tout de suite les tout premiers numéros de la soirée. Le 23 est déjà là. Alors de quel autre numéro sera-t-il suivi? Regardez, le 36 fait son entrée comme notre deuxième numéro. Alors qu'on avance pour accueillir cette fois-ci les 24, notre troisième numéro. Il ne nous reste plus qu'un seul numéro. Regardez, les 19 est déjà là. Mesdames et messieurs, je vous rappelle la combinaison gagnante si vos tickets fallait nécessairement trouver. Les 23, les 36, les 24, mais aussi les 19. Avez-vous trouvé cette belle combinaison gagnante depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations. Sinon, je vous retrouve très prochainement. Prenez soin de vous. Au revoir. Tokende kotala esika bato babetaka bongo football na boma. Botala eta ya terrain stade na bango ndenge koma. Espace oyo bozali komona ezali bongo terrain ya balle vedi terrain ya football. Tozali awa na Congo Central précisément na ville ya Boma, na commune ya Kalamu ya Kinshasa te mais ya boma. Cœur jeune oh nous sommes mona boye ezali espace ya terrain. Kasi ezala kina no stade. Stade moko oyo population ya boma bazala kana yango yango yo. Vidi awa jeunesse nyonso soyi koyo kola bale ezali kaka n'espace oyo nde babeta ka bale. Yango peta ki stade na bango oyo ezala ki clôturé ezala kina ba gradin ezala kina espace ya kuvanda. Kasi boye malamuke Congo mobimba tozala maladie ya ba suivi. Ata basali eloko eumeli soke bandi deja kobeba to kosala nini enkipa bakonzi bakipara lisusuti yoa communication ba depuis jeunesse parce que na ville ya boma awa tozana makima ya terrain pour na jeunesse neti na minute oyo tozana terrain mona ville ya boma soke zaki mibale bien misatu sava mais lelo soba bandi ba travail awa tozana terrain moko basango na ibembe basango baboya pour na bana classe soba bandi ba travail jeunesse ko katana to ba kosala ndenge nini stade oyo komi nango boye et komi nango manka gagner pour na l'état congolais avant ezalaki avant ba kota match bazo futa mwa mbongo bazo somba billet bazo kota match mais ya lelo il suffit match moko beta makaka awa baza mubimba likolo bangomba bazo ta match na se lokwaka aigle awata eloko ko doda ko mbongo l'état ko kozwa izo kini nango mai ya bulafa pour spectacle et football et komi nango ya pamba mokonzi Serge Nkonde. Ce qui est allé moi lui sous sur notre terrain au Naboma, et vous allez malam au mini pour nos bandes de couilles, basement ouf et soulagement. Et qui oui. Page rose, na quel boule magé, mokolotika topé sa excellent anniversaire na Tino Fort Makonga. Que du bien, que du bonheur na yo mon frère depuis États-Unis d'Amérique, awa petite sœur na yo, hein, Juliette Mayomununga, apesi pe atombeli na ya na ye Tony Fort Makonga.
Que du bien, que du bonheur, ma chérie. Aujourd'hui, c'est ton jour. Nous nous sommes des idées de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous. Quelle monnaie sort pour ton salon pour l'amour. En ce jour, c'est spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Nous rendons grâce à Dieu pour les dons que tu es, champion à Botanie. Quelle boule mag, balobi différence ya maïna mafuta. Ba mama e bo mafuto yo wapi. Elengyo yo wapi. Eke yo, oui. Nalobi bien, oui.